Clebo wa nzunga monene yango nde motivation ya badiaspora nyonso na minute oyo babi eloko eleki yango eza te mpe ezopesa zuwa na ndenge ya kosakana te. Clebo wa babi ezopesa zuwa na ndenge ya kosakana te. Babi tozalaka no quelque part moko donke vouloir mpo kodonke lelo Miss Kapash akendaki nango ndeni, azongai nango ndeni, lelo tokei nango kaka boye na ndenge ke bobesana lokola Rihanna neti kaka mpe Miki Minege, on dirait Beyoncé koto Jennifer Lopez. Tokei nango kaka bongo kuna Rihanna na bacoupe, tokei nango bobomesana biso na mwa bacoupe mwa 2 semaines oyo esala biso bien. Merci na loboko ya Doxy, pede wa malonga ya bota ne nka nde problème ye nde moto asimba ye nga na coiffure. Merci lelo na assistance na ngai, Angélika Madelena, madame à l'honneur. Ye wana, ye wana akomi na ye mikolo oyo soki réalisateur nazoyeba te. Merci na Herman Ampoyo, garçon slim, ye moto apréféré nabimisa veut dire ngelingeli oyo abi ya préféré na ye veut dire ngelingeli oyo. Ye mona bandal te kota bafali pupa du Cap la merveille ngelingeli veut dire na baye lelo avant nakendela zamba. Donc ça nanga annonce na Palestine, donc naza na palais, naosalela bino annonce mpona nini nakende kobimisa nanu Rodaldinho, aza musicien ya King Kester Emene ya paix à son âme, mon vieux. Nalelaka 10 mi, nalelaka 10 mi mpo makambo ezalaka epa King Kester Emene. Bato misusu baremplaçaka bango te lokwa bamonument na biso bapapa oyo bavie Bokul. Nalelaka ti lelo, fomona comportement vieux Bokul ninyoko atembe ye ayaki mondele so abino oya te. Moi, je viendrai pas, hein. Je parle temps, Cynthia, on reporte ça, on fait l'émission prochainement, prochainement. Non, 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 vieux Bokul. Mais yana baartiste mosusu akokoso amoni nzanza balusi oyo orke mpona bien na ye moko. Yango moni baartiste ebele baprogressaka te. Artiste abien ata oza na rancune na motu na journaliste, mais tant koyebi ke ezali mpo na intérêt na yo, pesa mosala no valeur. Quadra Koraman alobaka journaliste ya monene ya mokie azalaka te. Mais baartiste na biso ya lelo yango bazowumela te mpo mapekaka epaulette. Non, Kinshasa eza na bokoko. Baartiste na biso ya lelo tika babengaka donc mpo journaliste akóma ntina point ya kobenga journa fwati seke bosaleli fwati yango mpena bosaleli mosala yango mabe. Bozoreflecte nini bajeune fille congolaise? Nini bozopesa ya malonga? Nini bozo? Ngai nazalaki ntongo na bandai mosala, ntongo ntango nalobaka carrière, eza bato babengaka nga: "Non, Cynthia Kapashi, yo oza na kilo te, équipe nationale boye na boye." Tokotikaka bandeko na biso mosusu na libebi te. Fo tozalaka wana, toprêtaka mpe bamain forte na bato bomoni ke baobebisa, baokebo, baozonga boye. Tozalaka te, tozo exceller, tozo exceller. Nga ta nayambi nanga artiste musicien te, na oloba bato baoyoka mpona baplateau na biso batélévision na Kinshasa oyo ezalaka mpe obengi invité en direct, parce que biso tosala baémission en direct. Bato tu oyo kuta ezalaka ya banet, namonaka basali baémission, bakie bamonte yango, balongoli ya mabe, bakangisi ya malamu, babwaki. Sikoyo babiso basintiaka page na bakongo oyo, babiso bapapi mboma pm, babiso na banati lokole shilungu, babiso na banana madinga madilove, baya lolo milolo, babeti yawe, bashada juma, bajournaliste baza ebele, bachroniqueur musica baya jo kaka bengele, mamagali sisi, balolo milolo, bavirginie manganga, bavirginie lofembe, bakoma na mosu na poto boyoka yango trop te. Wana eza bato ya tele ya Kinshasa, bathierry Lando CNN, badavid Nsala, babiso na ba bato aza ebele, bawili Kayembe, vrai vrai, bajoe star. Toza ebele, bajournaliste ebele. Donc kuna bakote na biso bafwati kutu ekoya te pour respect. Bainternaute baomanke biso, baomanke bino respect po mpo wana na milongola mpona ni mosala mokie bozoba ebele. Yango bomona ngai nazalaka pembeni wana na équipe nationale wana. Soki ata moloko ya mabe ninga eleka na dose mwa nini, mwa conseil, nzoka alembaka minu nete toza famille. Toyekola malamu. Soki mpe bazobenda matoi, yoka mpo mabe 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 ebemaka na shit. Ebanda oloba nango fille moko boye, copine nanga moko boye, ntango moto amona lokwa akomi De place début ya shit na ye ebandaka mutu tout ntango ozokoma lobwaka okomi te nde nga ntango nakomaka na bate nakomi te fo nakoma yango lomonaka ba excellence na makambo nyonso bayebisi nga eza bajour mosusu odela na so oyebisi nga ke cynthia ovibre te mpo nga nayokaka so hermana mpoyo angelica bayebisi nga ba frank stemai ta bato nga nasola na bango mpe ozo ozo kapashi pesa pesa elengi nga eza na baartiste musicien mosusu balandelaka nga ozo produire nini cynthia tu es na net oproduire nini osala nini keba na basese omwana se retirada opesi mpe loo moi ya malonga herman mpoyo tokende na zamba mpo tokozwa igwe de la forêt bomona dimension émission mpo na okotisa nanu 7 jours de la semaine ya bomona okankaka basankara nakei nazali na posa ya ronaldinho parce que bato base plaignaki azali na didier lacoste ndeni akoti wenge muzika maison mare mpo nazali jour barecrutaki ye nakota nao na zamba wana nazwa ronaldinho boyoka ye epuis tokozonga tokozwela bino moko moko monaki jenny sans parti pris bokomona miel bomona bango nyonso eti ti tokokende na yama ti tokokende na ye moko leader de la forêt tolanda nanu ronaldinho mpe tozonga mpo to nalendisa esu mwa moke mpo na miniti oyo nakomi lokola moto na nzambe na bonzambe merci ye na rep ah, wenge muzika maison mère mais na ndenge ya coulisse mpo lelo mardi lelo nasepelai nazwa na nga kaka ronaldinho lelo nazwa kaka ronaldinho boni ouais ça va Cynthia boni santé centenaire pepele eh? kane bazomona bana poto partout na monde entier donc santé pepele donc peplingo quoi ronaldinho nazalaki jour oyo banda osala test yo kutu ezali déjà ke maison mère eloba déjà ke ye kutu déjà donc sans kutu asala test ye déjà tozwi ye prese okoloba nano nini na bana wenge na opesa bango nao bamerci na confiance oyo bapesaki nga omoni ntango oye na ndako moko boye bato bada na confiance na yo na ronaldino déjà ah, ça va c'est un bon chanteur et fortifie yo susu na sentiment na elengi ya koyemba donc merci nao na bamusicien tu bayamba ye nga vrai et puis na le roi de la forêt big boss miroir du monde papa na exaucé na gladi patrio motema mama pasteur cdg mampata leki ave na nga jonas mbese na canada donc ba merci na bango mpo bayambi nga très bien naza na kati ya wenge musica maison mère nazosala continuité ya carrière musicale na nga auprès de Werrason le roi de la forêt parce que contrat na ona Didier Lacoste vraiment il fallait produire yo biloko mo ezali ya bongo bosuki ndeni bobebani kaka deya sikoyo non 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 toyebani te mais c'était pas vraiment un contrat par écrite ezalaki un contrat seulement de bouche à l'oreille Chez les blancs, quand on dit un contrat, contrat donc eh, de bouche à l'oreille, ça veut dire un contrat oyo yo. Là, t'as bobebani, ok, fond dans la police té. Contrat, on va ça par écrite, il y a contrat oyo le logo qui est non, voici les écritures. Oyo comment qui a signé qui. Comme comme il n'y avait pas vraiment des écritures, namonaki non tozokende on dirait na ndenge boiting yango wana navandaki na ndako na réfléchir na habité au lieu de faire un album comme j'ai pas de moyens j'ai fait des efforts j'ai pas trouvé un producteur Et puis j'étais amoureux de la musique de Werrason depuis avant d'abord nakende Victoria nayaka na Wenge Musica Maison Mère. Et on a vendaki na ndako na réfléchir na habité. Ndenge n'est pas ya père Aleki parce que lui aussi c'est un roi, c'est un king. J'étais chez le king Esther Menea, je suis maintenant chez le grand king, le roi des rois, le roi des rois, le roi de la forêt, miroir du monde. Nde bato bamoni nga ça va, la continuité ça va. Mais ntango olobi ke wana otala king mingi mais yo oza nano na kikester de so oyesi biso ke wana otala mpe le roi de la forêt fa oadapte mpe ba omoni mais on dirait obanda sikoyo nde koyekola yango na telemeli na elobeli yo omona mpena ke yoko tokolo ata tokangi miso so toyoki kaka koloba mais yo oyebi te kapash nga na yebisi eloko moko omoni même le roi de la forêt les gens les gens pensent que nga nde mutu na ye na idéologie ya emene na kati ya wenge et pourtant c'est pas ça même ye moko le roi de la forêt ntango wenge ezalaki ensemble JB Mpiana papa chéri il faisait papa Wemba et le roi de la forêt mon big boss il faisait Kester soki bandi lokola mulolo oke peut-être lokola Victor bato mosusu bazondeke emene ya yemba c'était pas emene ya c'était le roi de la forêt moto ayembaki donc ça veut dire soki nasoma banzembo le roi de la forêt bato bazoyoka yango ndenge victoria c'est pas moi le roi ayemba ndenge wana parce que ye aza descendant ntango emene alobaki petit frère propre ngiama le roi de la forêt mopaya akoki kosomba zamba te ntango abai mopaya akoki kosomba zamba te donc mopaya akoki kosomba zamba te yango na sikoyo biso Na vivre na kati ya royaume de Belgique, eza kaka na changer royaume, na royaume d'Angleterre, Royaume-Uni et pas le roi de la forêt. Eza kaka même idéologie, même style, même makambo. Donc c'est ça quoi. Donc tant que Emeneya akei, tout est parti. Moi j'ai fait des efforts, j'ai fait des efforts et des efforts. Nazalaki na Jeep, na teka Jeep mpo na makambo ya Victor Eleison. Nasala carrière à Victoria, nalandela makambo, naloba, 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 croyant que tu peux avoir un appel pour nous soutenir yo. Mais bato bazosepela na komona yo quand tu parles de Kester, mais te soutient pas. Yango namonaki non. Nazalaki na 1000, nakomi na 10. Na bino, rechute ya 10 oyo ekopesa boye te. Mais na Congo, dans quel orchestre je peux intégrer? J'ai beaucoup réfléchi pendant 3 ans. Dans quel orchestre que moi je peux, Ronaldinho, je peux intégrer pour aller finir ma carrière ou bien aller continuer ma carrière musicale. Et j'ai réfléchi de venir dans l'orchestre Wenge Musica Maison Mère. Là, je suis près de Werrason. Mais ce que moi je peux demander dans la famille Victoria, parce que c'est ma famille. C'est ma famille. Emeneya, c'est mon papa, c'est mon daron, je ne peux pas oublier. De temps en temps, je ferai toujours un petit tour pour na kokende tala ye, kokende sala boye na boye, na kokende. Neti lelo nayebi ke ba masta mosusu bakei, nga na kete, mais de temps en temps nga nazalaka kuna. Donc wana za père na nga bato ya Victoria, ba soutenir Victoria. Nga pe nazo soutenir Victoria. Même le roi de la forêt a soutenir Victoria Eleison parce que eza orchestre ya grand frère na ye. Donc ce que le roi de la forêt a zui nga pembeni na ye, c'est pour montrer aux gens comment il aimait aussi son grand frère Emeneya. Parce que quand il me voit directement, il voit son grand frère Kester. Et ba fanatique tout balingaka Emeneya, ba fanatique tout balingaka Ronaldinho, balanda nga na Wenge Musica Maison Mère, batala ndenge nazo pesa image ya Emeneya na kati ya Wenge Musica. C'est ça que je peux dire. Iye na bala nani iye. Iye na bala nani iye ngo na bala nani mimonga bala nani yo. Donc c'est ça quoi. Merci Ronaldinho, toi aussi ça na biso. Ouais. Okoloba nini soki Igwe de la forêt azotala yo parce que za interview moi mokia na ozo émission mobimba. Papa na ngai Igwe le roi de la forêt. Nalingaki trop, nalingaki trop parce que tant nazo kola na quartier na bano benga nga wera. Master na moto kola na ye Jos Mondele bano benga ye Shibe Mpiana. Ya no sali kolo nga no sa deuxième voix. Sinon comme ténoriste, donc ça ténoriste ezalaki papa na nga Emeneya. Donc ça Igwe le roi de la forêt apesa nga chance. Merci ndenge azwi nga. Mais apesa nga chance bato ba découvrir nga na monde. Nayebi kaza père motema malamu asali ebele, quelle que soit des ingratitudes, mais on est là auprès de Werrason, le roi de la forêt, big boss, miroir du monde, afungela nga motema, a comprendre le nini oyo emene atikela ye nga ntango na okotisa yango na kati wana. Donc bah, merci beaucoup na bana Wenge Musica Maison Mère, les invisibles de Werrason, JC Omeyonga, les jeunes pato, Landry Foutila Nzamba Kaluka, mère na ngai Emilie Nzemba motema tous pepele ya Mbetolo, bato tout balinga Ronaldinho, donc na pesa mwa mbote. Et puis Lola Muntu juif noir ye na kati ya États-Unis bazalaka na vie na nga Jonas Mbese na pesa mwa mbote. Et puis Junior Tunga, Junior Tunga, Junior Tunga na Las Vegas, donc ben certes na bino Gelor Onema na Paris. Et puis Adeba ba fanatique oyo balingaka Werrason le roi de la forêt, artiste no Ronaldinho yeyo, bopesa nga chance bo découvrir Moussa Nansel la bino na prochain album oyo ekoya. Merci beaucoup. Outaki ko interviewer Ronaldinho, artiste musicien na biso ya Wenge Musica Maison Mère. Topesi honneur na Maison Mère Igwe de la forêt. Et merci pour recruter les biso ba jeunes artistes musiciens na biso. Et ça les biso vraiment plaisir à trop bazara bato bazoluka vie na bango. Tocha bango bakal pona nini. Les appels à biso nde ezalaka kaka toutaki banzela songolo pakala toyeko kwela nzunga monene nzunga ma famille. Yango ezosala ke avo koka ngo fo ozala mutu quoi. Po ba kao ezobetama ba tension. Viens na de la nation. Ba koboma nga pona yo awa. Ba koboma nga pona yo awa nzambe na ngai. Nasala koboni eza makambo mpifo. Mpifo nde eza aura. Aya mutu so akoza na aura na ye. Nyonso asimbaka ekenda liboso. Nyonso asimbaka emonanaka. Nyonso asimbaka etalamaka. Neti Clebo wa boye nde yango makambo. Yango so nzambe abi te kuna te yaka bo. Epa nzambe tozala lokola ba dame, hein. Epa nzambe tozala lokola G de 6. Kaka kaka D, ah, 6. Olie. Donc Clebo wa 6. Ntakoleka te. Merci na Herman Ampoyo garçon slim ye mutu eh moi la tsanga te major le oke na onka boye. Le oke na obo. Eh mona boya na nga po moi biloko ya minkufi, moi tsuna. Na ndenge akota ba Angelica Madelena. Moi tsuna baby. Esalaka bien. Tosala biso base, tozala ta na base mais mosala. Eleka maloba na ebele. Ba mola batondisa ba stade des martyrs ndika. Buzz ezalaka na temps nango esilaka. Travaillons. To travailler ba fille ya kin. Nga asekaka. Des fois nasekaka nanga bato ya poto mpo so boyeba bato bokumisaka libanda mboka. Mais c'est désolant. Omona pena donc litambe ya fille ya Congo ya net oleli talon ne fils que talon mais soki asimbeli yo micro na mwanza ya loko artiste oso akomi na ye na world na oyo abandi sika sika makelele ebele mbongo ya kala valeur moke makelele ebele. Non, tosala mosala, totravaille. Babiso tobanda oketi na ba rt, ngai na banda oketi na ba RTNC 1 pa Marius Muunga osala émission fo nafanda oyamba wera nayebise osala annonce ndenge nini, tu présentes comment, comment tu annonces en public. Marius Muunga avant sala émission, il faut expliquer nga. Non, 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 talaka bato likolo okokufa no mpe soni te. Na préférera nanga nde Cynthia Kapashi asala émission. Benga major eya nde nini annonce, nazala mwa faible koto, nazala mwa faible, lakisanga, oriente nga. Me bino non, soki aya poto atindeli yo caméra, boluki kaka motu mwana ofilme bibembe, akomi mbamo lokola Garçon Slim, meilleur caméraman ya Congo. Garçon Slim na ndenge ya net, moto aleki na propre aza te, mpo bacameraman mosusu tozomona montsunga, mais Herman Emporio, rien à voir. Pifo eza bana maison mère. Bomoni Ronaldinho, vie na nga Didier Lacoste moke tonga, oyoki baréponse ya motu na yo. Totongaka kimia et puis totongaka malheur te, totongaka kimia. Congolais koma, Congo ekoma so eh, fille congolaise non, tokoma bafoué, ekoma na mwa regret moko boye batalaka biso. Merci kaka mpo bacomprendre ke, mpo bacomprena ke Cynthia Kapashi, rien à voir. Tomikumisaka te, tolingaka nde bato oyo bazotala biso, mais eza kaka conseil. J'ai la bouche. Merci mpona page officielle wana ofungoli biso mpona mama mboka, esala bien parce que tozonga na baligne, tozoyokisa mosala na biso soni na ndenge ya libanda. Ok, awa c'est pas ça. Awa ezali na barégisseur, banorme omona na etiela bino baimage ya Congo. Wabi nakende même na plateau, nalakisa bino même bagilbert Biladi. Mosala esalama bongo te. Oyebi moto ana batalent, approche ye. Ngai na approche bagrand banati lokole wana shilungu. Soki osala miso fo mona e mai meri mai wenzi mai nini, donc ozosentir mpena ke doyen bapapi mbo mama bablague wana esalaka bien. Il faut totalaka, ozocritique mo ozotala ta na kuzu, okocomprendre. Merci na bango balandaka biso, boza ebele, bolandaka biso partout. Bango mpe baencourageaka nga, merci. Bango mpe balingaka na limwa na clé boa, merci. Po to bolinga na limwa nga nazomona na lisusu, ezosanga mpe kaka biso, ezosanga mpe courage ya mosala. Merci na bango balandaka biso, bozalaka wana na clé boa, bozala déçu te. Bien na nga mbalu mumba, j'ai confiance. Eyo olinga bapeti bakende yango boye te. Leki osoli malamu, moto liboso alakisanga Weston ye wana o bavette o Weston ezalaka boye, simba poids eza kilo. Vio mbalu mumba, moto alakisanga moni Belgique okota boya boye, kope eyaka boye, elaka boye, elaka boye, yo oya monene te mpo yo fo eh? Pesa makambo ombalu mumba, j'ai confiance. Vie na ngai prêtre na ndenge ya monastère, prêtre asilaka solo te, ebemba nyoka esilaka te, somo nango esilaka te. Eh, somo ebemba nyoka bokobimabima na bino, azwi mwa mbongo azala te. Ombalu mumba nde vie na nga. Eh, no palole jusqu'à la moelle épinière, bao bayeba biso sans quoi wa todébrouille kaka mwa nguba, toliaka nguba nzela nzela na masanga motetela, toliaka nguba nzela, tolokaka, toliaka nguba nzela nzela, tolokaka na baminuit. Vie aza na biso casino, topesa elengi, tozongi. Vie nango mbalu mumba, non, rien à voir. Vie sala ozonga beta tour, système wana elongwa ti sala ozonga obeta tour. Merci na bango nyonso balandi biso, bagarçon ya Belgique oyo bien wana, bagrande dame, merci, merci na bango mpe bapambolaka biso, biso mpe topambolaka bango. Mpo na lelo tosuki wana, clé boa.